Zemi nde na feti nyonso ba mabala ya ba coutumier ba iso ba Azala te. C'est que feti esalami te na ba anniversaire. Okoprendre po di ayemba. Ayemba. Mais ye ake na biso neti neti. Mabela ba ex oyo ezali banani? Te mobali oyo mpe abala yo. Soit disant. Tolobi abala ba confirmer pas Tobona biso te. Babala ye confirmer mais tomona mariage te. Comédien nyonso abala, tokenda na ya mobali na ya mwasi, tomona video, tomona mariage. Bolobela biso kaka te ke pa Dani abala ye. Boyela biso ne photo ya libala. Mabela babaka mobali ya bato. Mobali ya bébé. Bellevue, bota courage, tiela biso photo ya yo na pa Dani ya mariage na page. So eza te, ata nene ya ye alobi, ata bana balobi, aka mobali ya bato epela. Ba Sephora. Oh, Marie-Jeanne na Les Amis ajoua te. Oh yaya, et puis na bato nyonso bazalaki na Gabriel Abe star, ezalaki Yandi Mosi dollar mpo andika mpe lomo remarquable biloko ya jeune mona boye, ata yo papa oyo ozwa courage te kobala na papa Masumu. Ntina tela ye ngani, motu moko aloba aya mpe na émission moko, alobi te Bellevue nde oza ya fautif. Elobi nango ata le plus mignon de tous les comédiens de la diaspora, Duche Kapanga. Salaire, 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 pour quel but, pour quel job? Po demain obengaki attaché de presse, bon, salaire on comprend. Ba trois mabandi wana, bango bazwa banani? Ba sous attaché. Mama na Enok Tolala Barbie azalaki nani? Sous attaché. Très heureux, très ému de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous regardez. En ce moment, je vous dis bonjour, bonsoir, à bon début de la semaine à tous et à toutes. À la présentation, c'est votre humble serviteur Dekari Bachia. Nous sommes en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. C'est là où on vous propose des émissions, des analyses équilibrées. Je vous dis un grand merci. J'ai le réel plaisir de recevoir encore une fois de plus. C'est dans cet endroit que je le transforme en mon plateau. Il s'agit de qui? Il s'agit de c'est le journaliste Barezi Baza. Ça fait un peu un bout de temps. Il on est déjà de retour. Bolinga ba analyse na biso, bolinga ba bolinga ngo, ba commentaire kitoko, ba j'aime na biso bien makasi. Ba remarque, na ba suggestion là, ça qui est vraiment trop évolué, tout ressemble ça, madame. Je dis un grand merci à Chris Canard, de celui qui est derrière la caméra. Merci de votre biso, merci à Kinshasa, merci à Brazzaville, merci Paris, je vous dis un grand merci. Merci à Tania Mabeli Nema de nous avoir assisté aujourd'hui. Si Chris est d'accord avec moi, à fond la caméra pour dire bonjour et bienvenue à Barezi Baza. Bonjour Decaré, bonjour na bato nyonso baotala biso. En tout cas, yo moto oyemba na liboso kotala biso, soki osabona te, abonnez-vous, likez, commentez et partagez très massivement nos émissions. Je me nomme Barezi Baza, monsieur le journaliste. Pour bato bayebi, oyo mpe bayebi te, boyeba yango à partir ya lelo. Mopanzi sango ya solo solo, je suis là devant vous. Baquestion ya Décarré, la réponse ira. Voilà, laissez-nous aussi batoto pesa joyeux anniversaire, batoto babotama lelo, joyeux anniversaire à vous tous. Que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards. Vaut mieux tard que jamais, celle qu'on appelle Mervyn et Matt depuis Montréal, abotamaki le 25 le 25 mai. Je vous dis joyeux anniversaire, profitez au maximum. Nos sincères condoléances aussi le plus attristé à ma famille, tout baza éprouvé, va être cher à bango, nous sommes de cœur avec vous. Voilà, Baresi Baza. Na mama matanga, toza oza informé que Michou Mbembele mpe abungisaki papa na ye, baposte posa na page. Est ce que programme epesami? Bana bezo balanda Michou, comment se passe le programme? Oui, programme esi epesami. Matanga ebima dimanche. Samedi, oui, le 31, veillée mortuaire na Ave Maria. Et puis sortie encore eza dimanche. Ozala mpe kaka exposé na Ave Maria wana. Ave Maria eza salo ekangama na Cinquantenaire. Bato ebele mpe baobenganga bakuka ebele oyo tonton tonga totinela Michou cotisation et tout et tout, bosoutenir ye. Oyo aza na numéro ya Michou direct, apesi ye. Oyo mpe alingi aleka po epa na nga, par exemple, po eza na quelques-uns oyo babengaki nga, ekokóma mpe. Baza tomonaki déjà Michou Mbembele moko ya babombo na biso ya bachef chef tel aote kobungisa papa na ye. Nayebi te, déjà bato mpe ebele bakomutu ya baquestion, programme eza ndenge nini? Surtout babaku mpe bana Kinshasa to mpe oyo bana baséjour na Kinshasa, baza baassiste Michou physiquement, peut-être na Na mwa quelque chose, comment bopesa biso na programme ya obsèque? Non, namoni apostaki programme eza samedi, eza veillée mortuaire, et puis dimanche sortie ya corps. Eza na corps, eza na Cinquantenaire, mais bakoexpose yango na Ave Maria, parce que Ave Maria eza salo ekangamaka na Cinquantenaire. Donc samedi tozala wana na veillée mpo toaccompagner bombo na biso, et puis dimanche toenterre papa Mbembele et tozala wana mpenza. Donc journée nyonso elekaka dimanche wana. Quelque eza bakuku basololaka nanga personnellement, eza na misu baotuna: "Tonton, comment est-ce qu'on peut faire mpona ko assister Michou financièrement aussi par rapport à ma cotisation et tout?" Donc voilà. Moto yango osekisaka tali ya mabe, elle est juste à côté, vu que namona ekala, elle est tellement belle. Donc nayebisaki pour certaines, bokoki kobenga Michou ye moko soki bozwi ye, c'est bon. So peut-être mpe bozwi te, vu que peut-être aza en l'air en l'air, pour certaines oyo bazala nanga direct, tu vois, ata bapie nga ekokóma nango kaka epai ya Michou sans problème. Donc voilà, bah, retenir que Michou, samedi oyo, et samedi eza veillée mortuaire, dimanche le premier, je crois le 1er juin, eza enterrement. Mais par ici, na commentaire Michou, namonaki commentaire moko boye, poste moko ya par ba dame oyo basala maboki na komba Dinana, a présenté ba mes condoléances na ye na famille Mbembele. Tomonaki oyo okomi merci soki biloko etususufi biloko mabongo balobi poste ya Dinana, commentaire na yo ekende neti na mwa mbwakela. Pourquoi batraité bongo, bacommentaire eza un peu négatif na kati? Oui, natiaki yango bongo, nakendaki mpenza na commentaire ya mbwakela parce que ba moto apostaki poste moko mpe ya Tindika Chakal. Parce que Michou Mbembele nde bato nyonso bazotransmettre ye bacondoléance mpo ye nde moto asalaka théâtre. Famille Mbembele, bon, je ne sais pas soki ayebaki famille Mbembele yango nyonso. Po soki oyebaki famille Mbembele wana, oyeba bango à travers Michou pour la plupart. Tu vois, donc il fallait qu'il adresser directement bacondoléance na ye ya Michou. Baoke famille Mbembele ya 12 ya Tika Chaka eka anga na commenté eleki kaka so 2 jours, tomoni mama na Enok la Barbi Tola aye kolobela biso ke mama na Enok la Barbi Tola, comprenez-moi s'il vous plaît, na la grippe, donc aye kolobela biso mpe ke Dinana Peshanga na mwana wana millionnaire ya butu batindelaka ye bambongo ya motivation. D'ailleurs, ku millionnaire ya butu akenda ntina ndako na ye ya Sara ezwa oyo mpona motivation mai ya makelele ye atindaka na Mpesa. Miss Matadien ye mpe atindelaki bamotivation. Ozomona eleki ya 2 jours, ma autaka koposte ke sincère condoléance mpo amana baposte ya lokuta. Ozwi millionnaire ya butu, poste ya lokuta ya hypocrisie. Et puis ebele baoposte mpe Michu na complexe ya SB. Ocomprendre? Yaya, na matango, na ntango matanga elingi oloba te moto nyonso asimbi na loboko ye nde akobatire na ye. Voilà, c'est ça. Sila bisala akufela ye papa ti ma moto abanda kokangama ye ti azoke kokota na ye ti na chambre ye, azokanisa moto azoya kolesa nzo ane moto ayaki mission. Nazofilme. Ozomona? Nazotala. Donc ngai nazalaka mpenza vrai et surtout namonaka makambo oyo eyaka peut-être avant. Nzambe asanga grâce wana, likambo oyo ekoya lobi menga déjà na mimoneli. Donc natiaki mpenza commentaire wana ya licho et puis natiaki efandi kaka quelque temps mpe nazwi na supprime na ngango. Oretiraki yango? Retiré. Basala bacapture ematie. Alors qui peut m'interdire, moi, le garant de mon téléphone, de mettre un commentaire et puis retirer? Qui? Téléphone yango tosomba yango na bango. Omibengi garant? Le garant de mon téléphone. Mais téléphone ongani na garant nango ti. Qui peut m'interdire, moi, le garant de mon téléphone? Mama Maria fi na bambote ebele nde moto ayelanga t-shirt en por yo. Elemo olobi awa na capture yango, olobi ke bato ebele mpe bakoposte Michu na ma complexe, bakoposte na complexe, mais peut-être Michu mpe aza comédienne mpe peut-être azobénéficie kaka na bazosala mpo. Non, aza comédienne oyo asalaka na kati ya compagnie SB na les abaku de SB. Eza lokwa SB moto ekufeli, eza lokwa Onatra collègue, par exemple secrétaire ya Onatra akufeli. Parce que na bato mosusu bazala na baconflit na DG, baoyo baprésente bacondoléance pa secrétaire na boule ke ekoswa DG ya Onatra. Ocomprendre? Moto ya régie des mwa basoka na DG ya Onatra te, amoni secrétaire ma aye kotransmettre bacondoléance wana net ye DG ya bango ya bamona fo tosala boye ti. Bakoza mpe na courage baya mpe na matanga? Te, koya nde baoya te, baoza humilie. Ah, ok. Babakuka Kisasa na baana ebele oyo baoya matanga po, excusez moi, moto akufa eza papa Mbembele, mais eza bafanatique soki baoya, baoyaka mpo balingaka mpe Michu, mpo bamona mpe Michu en live, eza une occasion en or. Ah non, voilà. Et puis mosusu mpe balingaka Mams na bamona ye te, occasion epesami bino, Ave Maria. Donc baoya soki bamona, donc eza mystique. Et puisque famille Mbembele ekocomprendre que Michu place akoma te, level ocomprendre, parce que lelo oyo conseil de 10 tozovoye la face te na bafamille na biso yamo basala mpe na mona kosala, bakitisaka biso ya moko. Mais soki ozwa likambo ya bamona, bato balandi bango, babi tani yanda ayebana na bato oyo, tani yanda bango bokamba bango. Oyo ayaki mpe. Respect soki bando opesa yo échange, babukana te. Michel mbengaka le diamant du président, bakomona mpe papa chéri JB Mpiana, peut-être jour ya soirée to mpe jour ya veillée to mpe jour ya sortie encore, ozo comprendre. Ah, donc bo se préparer en tout. Donc voilà, merci beaucoup Barezi Bazala, c'était juste le programme, il y a ba obsèque, il y a papa ya Michou Mbebele. Bobenga ye pour présenter ma condoléance pour ça la vraie kitoko. Voilà, tout ce que tout le monde mambo ko les kaka réseaux sociaux et indi et kitie mati Barezi na ngina tuna question o. Ngabi kiso bino mutu so bosolo na biona mutu yango te. So bokuta bokobeta na bakara. Mais comment la vidéo ko circuler sur les réseaux sociaux, okomona Leya na carrière nyonso asala, okomona Bellevue na carrière nyonso asala, bakomona ye Bijou akoya na feti ya major, azopusana, bakodongolo lokwa aza nkele, lokwa aza salité. Réaction par rapport à vidéo wana ete so Chris akoillustrer biso? Ouais, bakoillustrer biso yango, mais eza vidéo moko ya hypocrisie, hein. Neti Leya Ndaya ya mokolo aza mpenza ya Leya, mpo Bijou nanga nakozala leki ya Leya. Ouais. Ayebi monene kaka. Ok. Kosa acte ya bongo mpo ani? Et puis forme na ye na etaleli ndenge ataleli Bijou na seke, Leya azalaka songisongi makasi. Ya Angel songisongi nyonso apa alakisa Bellevue ke alingi ye mingi. Leya lokwa lisoso. Leya kizunguzungu nini ozwaki? Kizunguzungu nini ya omoni Bijou? Parce que Bijou nanga na mwasi kitoko ya Bijou, aza belle de taille, belle de figure, pembe. Belle te sokota. Oui. Na makambo belle te. Abaki makambo alobi kuna, place alekaki, asilisi te, aza na mosusu fo aloba. Na kozwa ya Bijou lobi, afanda. Makambo. Bakiti oyo fo alobela ye Angele ata trois mots, ocomprendre. Bacomédien entre bango na bango bakokolanaka, balalanaka entre bango na bango pour la plupart. Wana na makambo. Ozo comprendre, ya Bijou mpe aza peut-être na bato mpe bakokola ye, parce que ye Angele bakokola ye, bapesa ye mpe mwana, esala bien mpo eza lipamboli. Ozomona, mais à un moment donné bose respecter. Obali, okombe na mwa niveau moko boye, ezala na mwa respect po bokosala bamakambo moko boye neti neti yoka soni ti so Bijou bandolobela, bandolobela Bellevue mpo Bellevue bandokabele. Boyo mpe yo mpoza mwasi oyo mpe na mabele lokwa Bellevue ti osala mpe kombo ti major yango. Succès. Major yango ya boye osala nini boye mpo na mariage na ye le epa major abandaki kojouer bafilm ya baprincipal. Principal ebele. Film oyo ya makoko oyo ya joueur ano nyokola Bellevue, azalaka mwana ye, eza baleya. Baleya, ouais. Parce que yo moko mposa mpe chaîne na oleya nda ya TV, TV. Bato mpe baoya mpe ofuta bango mpe cachet. Ta niveau separa bino bambendre, basans esprit bu eyebamba bino trop ba so tolobi oyo bolobi. Maintenant étape osi tokomela po déjà kutu garant de huile simba basimba ye boso bambolombolo nyonso. Mais babi mpe ke peut-être ya Bijou ntongo ndoyaki na intention kopesa Bellevue Bijou mpe Bellevue azongisa. Ayo opesa biso moto oyo ver ver baoyamba so mpe major so mpe eloni yango elekaki yango fo atunaka, aexpliquer biso bien. Ye azoya na ye, yo abeya biso ya bango mpe badongoli fanga yo mpe okenda Gabriel, yo mpe bino mpe bodongola bango. Bodongolaka kaka na fete. Oh, dongo dongo odongoli nga mpe nadongoli yo twin. Mais Bijou aza kitoko, babi kamaro mpe. Bijou la reine alakaki kitoko, modèle ya robe no ezalaki kitoko, coupe na ye batie ye kitoko, atiaka rouge baiser. Rouge baiser. Ah! Mais eza makambo. Rouge baiser, parce que tala Bellevue, robe mabe, robe le roi ya mapapu avion. Nabi wana ezalaki nini? Sandale mabe. Ye encore so bayebisaki ke ye ezalaka na beauté naturelle, mais ayeba mpe te ye mpe âge déjà epusa na ménopause mpe. Ekanga déjà. Bouton soki ebimi, soki bouton de l'infection, soki ya nini toyebi te, maquillage mabe, yo ozalaka yanga simple, nabengaka chino na obima bien. Non, bamariage eza na vie, ya faut koyeba kohonorer bainvitation ya baninga. Moninga abali, honorer. Peut-être oyi major akati combien? Est ce que bakoka nde bajoie na les amis? Non, non. Peut-être bamama top baye te, bato bajoie na les amis wana baza ebele, mais apense na honorer mpe oke otongela moninga roba mabe, roba papu mwasi ya major azobanga bi oyo likambo nini, l'île sauf souris ou quoi, sandale mabe, robe wana yebi te. Donc tozo comprendre te. Que passe à un moment donné, baopesa koma monene, la patrona osimbaka mpe quelque chose, mais distingue toi. Bato batonga bilamba kitoko baza roke mpe Chadi Style te. Te, Chadi boko. Bamona misu te nde batonga barobe na atonga mpe kitoko, ate mpe mwana Tom Couture. Tom Couture. Tom so aniateli elamba, osepeli. Ta barobe wande atongela chimene ndenge. Chichi la dona. Akaniateli eloko, mais rien. Ate bakari mpe alokapi de la mode. Baloba na susu te. Ah ok, par rapport à Wenge. Oh yaya, mamoko epesaka bato kanda. Ata baa besoin oloba te, mais foka boloba mpona baloko mosusu baotuka bino te. Boloba, boloba, mais yango lipa te. Epe biso lipa te, nalela biso te. Bolobi, biso mpe toye. Ezwa problème na bato nyonso na monde, mais les abakuku te. Voilà. Mais bon, misika ele ape kakolo pamba mpe toyebi motu akaka na problème na bijou nango kaka Bellevie, mais ndeti na Bellevie ya bato kutu ya banda komona te. Ye nde moto abioti Bellevie, alakisi, tala baseki bata sikoyo film oyo ya kitoko balokaka Gabriel Ndaloba. Mukala ta ex mukala no oleka. Normal kaka nde ya mpe azalaka mukala baninga ti yango vie. Eza ma présidence. Ma présidente. Ya groupe La Gloire. Mais sila mpe azalaka vice présidente. Ah. Parce que na groupe La Gloire boye mpe mambo eleka kuna. Mais yango mpo aloba pe yango, aloba eza scandale. Nani? Ya sila, mambo amona mpe la vie mpo alobaka kaka te. Mais baresi bazala na kati ya feti, tomonaki Beve akosala live. Na kati ya live na ye wana, nzembo moko ebandaki kobeta ya Madilu. Atuni mpo aza mpe motu akoki koyeba mpe te, akoki kobosana te. Atuni oyo eza Madilu, mais babi bako exciter bino, bosaleli yango bachallenge, kofinga, kobaki Bellevie azobwakela Mams jeton mpo papa Madilu. Qu'est-ce qui se passe? Déjà mai ya makelele fi ya Photoshop akendaka na Nigeria. Nigeria. Po ayokaka bafoto Photoshop, po abakisi filtre, bakangi bafoto etu etu na bebebi oyo bio ndoi na ye na baojuku okokoro o nani nyonso tu wana. Déclaré tokozala na amitié ata tokabwani, mais basecret mosusu ya moninga abetela yo na amitié, kufa na yango. Kei nango. Ouais. Ok. Na ye sikoyo tama azali na complexe ya Nigeria, na complexe ya mwana wana kutu bakotanga soki omona te boya ozongisa na actualité po aluka po akotisa bango so na bafilm so nde nini. Azwi makambo nyonso ya moninga, asali nini? Asopeli ye alibololo wana. Ayela biso ex ya Madilu, ex ya Madilu, to se voyait la face te. Bango ndo bakesila bima na Madilu. Oui, tondimi yango, on assume. Po à l'époque ya Madilu, Madilu azali lelo Fally, Ferre, obakisi Wata, comprendre fi kuta obima na ata musicien ayemaka ata na orchestre abina file ma obetela yango ntangwa. Ata ko basiste. Ocomprendre. Ya bina file. Bosala botala Maduma so Mabuma. Maduma. Mabu soki nani wana misemo Rise ya Gola azalaki Ferre, mais Rise azali musicien na kati ya Ferre, ya Ferre ala mwana esanga to ya kipindi batango. Oui. Ok. Bongo soki Sila azalaka visionnaire, grand esprit, avisionne loin. Maya Makelele azalaka ex ya yaya na biso paka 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 paka, donc baoyeba déjà. Paka paka mpona makambo. Oyebi nzembo wana te? Générique. Bazokoka te. Ai, bakokaka te. Ex ya yaya Maya Makelele azalaka mpe ex ya ya na biso pa Popi. Oh te, bobengelanga mama leki, oui. Ye nde remplace. Toyebi ba CV na bango lokuta te. Oyo azwazwa. Mams peut-être naki faux chéri na ye. Eh? Naolando. Na kikala na ye. Mais grand ninja. Ninja. Atali atali aponi kaka sila. Apakolaki eloko te. Ah. Atiaki mpe eloko te. Grand esprit, mm. À l'époque. À l'époque. Grand ninja mm. Asomela Mams Cherokee. Ah, pesa Cherokee na kala. Kuna bayala biso ya kala Cherokee ezalaki marque nini ya voiture na mokolo ya lelo so to actualiser. Azalaki visionnaire. Ok, ok. Yango wana bomona Mams makili ya ba championne. Ekolinga n'importe qui te. Il faut azwaka place oyo ebeta. Kaka. Oh, soki ota yaya madilu système. Bomba mai na yo ya miso, okolela masumu na yo, naboyi basukenga na nzoto, maboko na yo matondi makila, makila ya motema na ngai ozokisi, ocubinga nde likonga ye, kende basukola yo maboko epai ezango na eboniko mama ya mabe dinema. Mpe Madilu aza légende, Madilu aza légende. Pourquoi? Parce que ya bandeki kosala bainterprète ya banzembo, bato bakomaka bapapa Lutumba, ya bandeki kointerprète, babenga motu légende aza moto oyo asalaki mpe banzembo. Abi Madilu atikala asala nzembo te. Sikoyo Kofi Olomide, bayebi banzembo ebele ayemba, moto akomela ye Wazekwa na babengaka Kofi légende eza Wazekwa. Donc bato nyonso baosala badébat moko inutile, trop bas. Moto ayembi eza kwa yo opesi eloko en coulisse, ngai na ye na rendre yango réel. Bango otya mpe yo te, batika bato bamona. Oyo yaya tosa ndeni parce que Belvi na motema mabe na ye na hypocrisie, video wana bomo yango eza ya litio oyo nzemba na ye Madilu oseka. Batengi masara. Mokusa Marie Jeanne, mokusa oka bouteille ya énergie malt omona donc ndenge ya litio oyo Madilu système. Chelsea Chimuke. Nga nayebi fati ya Madilu nyonso eza ya koloba te. Bazi baza. Aka makambo eza boye ate fo banga nga. Tela bango. Nyonso eza koloba te. Oloba te. Tosololaki, mosala mpe esalami. Mboka de la presse po apoto topesi yo mbote. Makambo ekoleka ya Zaire. Makambo ezali mwana. Parce que otal Belvi ba ex na ye bato ya maboke, mpo bato ya maboke entre bango na bango balalanaka ti lelo. La duchesse alobela biso ke tosalaka bokolala na eleki et puis ça continue ti lelo. Bafi ya maboke ya balalala balingi mpe bacomédien ya diaspora na ya Kisasa kotutisana. Comédien ya diaspora baba mosusu bamarie basi na ndako na basi mibali na ndako, maboyaka Kisasa bozwa bandeko cuku cuku cuku, biloko masuba. Basizo nyonso. Na ndembe. Alobi sikoyo ya litio. Ya litio. Jean ate ebime sikoyo légende parce que si la grand esprit ya mokolo ye moko ta ye mane nzembo ya Madilu obina aza bon na ye bebe na ye tolimi. Tosala sikoyo ndeni. Mais sila mpe bino boye azali mokolo ti mpo mosusu komo azalaka na age ya balobi ya Madilu azali na 7 ans. Bon, c'est contredit ka bino boye baka azala mokolo 50 ans. C'est so Madilu à l'époque azali na 30 ans, encore sila ye azali mokolo se sila azali na 28 ans. Écart à 2 ans. 28 ans. Kasi te obombo bokitise age mpe bia yaya alobaka na ndenge ya litio. Ya litio. Parce que différence ya Sila na Bellevue eza que Sila oyo babaka l'adversaire aa mwana ville. Aa na mwana bonne vie. Ok, boa vida boa dile. Eh. Aba wana wana osala l'enfant propre. Quand on Quand on dira peut-être bela ye azali nano na ngiringi aoyoka nano. Amataka te, kita te, amataka te, dasa bapomba. Oba DJ oyo nani? DJ nani? DJ Ray te. Déjà kala wana mpenza Papi Mbavu. Kotazo bina kotazo kotazo mpona nini? Bandeko na ngai, yango napesi bino mbote. Kisasa mobimba mpe ekoma yango na bar momo couloir wana. Mapono. Bar, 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 bar. Me banzemba Madilu mpe ebanda obeta andoyoka mpo bela banda oteka nde mapa na mwa coin. Baoteka mwa mapa ya bato apokwa. Mama tia mwambe ebele ayoka. Si je savais ça, bazuwa o melako na ye pa basusu wape Madilu ti wape nzete ye. Nde na feti nyonso bamabala ya bacoutumier. Azala te. Seke feti esalami te na baanniversaire. Okomprendre po vi ayemba. Ayemba. Mais ye ake na biso neti neti mabela ba ex ozali banani te, mobali mpe abala yo soit disant. Toyebi ebale baconfirme. Tomona biso te babala ye confirme, me tomona mariage te. Comédien nyonso abala, tokenda na ya mobali na ya mwasi, tomona video, tomona mariage. Bolobela biso kaka te ke pa Dani abala ye, boyela biso ne photo ya libala. Plus poani lelo nde boassume, bosasumaka te, basans esprit, bahypocrite. Ozomona, oui, neti tani ya mabedi boye, yo olinga yo afi ya fi kutu ya milieu te, ya public te, mais so abali, faut photo kota Facebook, il faut bafilme mpo bagarde comme baimage souvenir. So tani ya mabedi, Neymar, master na nga la plus belle jambe arke, makambo tu aobala boye, John ayebisi pas de caméra, téléphone botya na panier. Okosi. Donc ti yo mobali oyo ofréquente Tania, bokoma en couple, tout et tout, donc ozanga kotala Tania na TV, oyeba vie ya Tania ke aleka TV. Voilà. Donc ata so Tania atiki TV lelo, bamasa na TV baoya, image eke kaka po tomona baya mosusu mpe basala TV kala to ya maboki to nini, so basali likambo na bango vike azalaka moto ya milieu ya moto ya TV, pardon, elande kaka omaka pa elo mo bofe bima. Omona, c'est ça. Yaya, mobali ya bato, mobali ya bebe, mobali aboyaka kotambola na yo, surtout na bafeti, kolata na yo mpe malonga te, démarche na yo mpe malonga te, maquillage na yo mpe malonga te, suki no mpe malonga te. Finalement. So pas déjà azoyeba te na kotambola no ndenge nini. Eloko wana batiaki mopanzi ezalaki satin o toki tisi ni. Bela ndako lokola musée national, habillement mabe, mosala patronat te. Ma chérie, ma chérie, fais-toi belle. Ata oza adulte, baadulte bapekisaka likambo te, mais yo na robe abongo na sandale wana, nga adulte abongo, faut topekisa likambo. Muscapin. Mpona baadulte mosusu mito ebe balinga bazikonde neti Zizi aza adulte. Opekisa kam ndeni? Opekisa sikoyo Zizi ndenge nini? Mais aza sikoyo folle mentale, faut sali opekisa mpo Zizi keba alibulu okodinda. Barese pa belgo babanda futa combien? Kuna, bon, deux fois na bando ba 100. Régulièrement, chaque fin de mois? Non. Ouais, il y a normal. Baengagement ye après. Engagement ye après, mais wana demain demain alobelaka mwa makambo eza. Tout le monde otie capture wana na réseaux sociaux, babiki Barezi kosana demain après avoir ko mamo nyonso oyo Demer asala sila. Est ce que bosolola bongo ezopesa neti on dirait moi eloko mozongo ezala? Qu'est ce qui se passe? Makambo nyonso asala sila, oui, mine de rien, on pourrait pas ignorer Demer aya asalasala baclash pas mams, mais makambo oyo nga na poste kuna, bino boyebi oyo nga na solo na Demer deux carrés. Moi, je suis pas de personne fausse. Nga na une personne très vraie. Ça toya biso na baerreur na biso, toya bato très humain. Moto nyonso so obeta lisolo atali na absence na ye, ambion wa mal eza kotonga. Tu vois, mais na rape zoba te, naka lâche te, nazomwa te enfant na banc de l'école, je sais tout comprendre. Nga bato bayebi nga, demain bando clashe nga, j'étais parmi des personnes oyo bayebisaka, mais moi na pas clashé mpe clashé, non. J'avais l'humanisme, nayebi ke tolia, tomela, tofanda, topartagea. So moto mosusu aoperdre na yango, nga na koperdre te lokwa mwa kizengi moko boye. Ozomona, demain déjà nakoma kolia na ye na luta molai te, soki fourchette ya molai te, kaka tolia na fourchette ya okanisa lokwa tolia. Ngai si déjà na telema na kisi na kei, azali nde sikoyo kiliba. Omona, on n'a pas un problème particulier, nga na ye. Problème na nga na ye ezali ke nga naza place mosusu, ye ya place mosusu. Eza moko osala na Bralima, moko osala na Bracongo. Donc tomelaka masanga na bino te, biso tomelaka mpe koto te, logique. Mais nga na ye, problème particulier ezalaki te. Mais awa abengi nga, ayo aepengi nga ba A1 mpo alongwe kuna, alo kuna te ti acomprendre que lisolo Fally ayemba, lisolo ya enfant prodige. Babungaka nzela. Mwana abungi nzela, azongeli papa. Mpona nini? Papa azalaki mayele na biso. Mwana keba, elobi na otala babeti, soki mwana alingi kosimba moto, botika ye asima, mokolo akozika koyeba. Moto sikoyo yango etumbi demer osala sika mama na Enok Sara oyo aza capable awanga na mwana na ye. Meme nini kuna mboka. Hein? Voilà, Sara oyo aza capable awanga na mwana na ye ebo mpo wangana mama na Enok na Barbi Tola, bongo awanga na salaire. Moto awangaki mwana amemi 9 mois. Ye moko. Asila kisita, Belvi kisita na yo obotaki, owangani ye mpo ani? Mpo mwana akomi telesi. Thérèse de Guadalupe. Ah. Mwana alandi kaka misala ya mama, mpo Sara mpe mbembe mwana mpe eloko ezobangisa Sara kozwa mwana wana ezaki mpo Diego akobete, mpo chéri di azalaki ex ya yaya. Ah, ok. Omona bedi ex ya yaya. Ex ya yaya. Likambo ya ex te. Ex no nani? Ah, ex ya yaya mpe bedi. Bedi. Boya yo. Te, oya to ma ex ya yaya. Ex amour na ye. Ex ya yaya. Nga to ba question. Ex ya Marisne. Ex ya Mambili ya be, napesi ye mbote. Nakoka kende babi ke Belvi mpe en fait. Parce que pardon, Mambili ya be, mobali ya bato. Mobali ya bebe. Bellevue, bota courage, tiela biso photo ya yo na pa dani ya mariage na page. So eza te, ata nene ya ye alobi, ata bana balobi, aka mobali ya bato eboka mama so a mobali no, tiela biso ye na page na yo officielle, photo ya mariage na yo, bafamille mabomano bapesa félicitation. Au cas contraire, mobali ya bato, mpo bolalaka nde mpe ndako moko te, alakisa biso video, vlog, vlog, otala papa ndenge alamuki. Wa influenceuse, wa fille ya réseaux sociaux. Influenceuse. Alakisa biso poso osala yango te, oza abruti. Nde nani nani wana aloba oyo wana mosusu abruti yaya grand ninja. Mais comment na mpe comment nde bacommunicateur yango ya Belvi bakopanzanaka kuna, demer amena mena bango bambongo, bafuta mwa basalaire, bamosusu bakondima, bamosusu bakondima te. Etalinga te, bango nyonso bapanzani. Na bango na bino bana babebisi, bobebisa mosala par rapport. Bacomédien ebele baa bahypocrite, bakotela Belvi na cc mo makambo nyonso ekoma ngambo ya Belvi. Falaki so ekomaka na ngambo ya Sila, ah, bomoni moto abebisi théâtre. Ok, bakoko kozwa courage te kobanga papa Masumu ntina tela ye ngani. Motu moko aloba, aya mpe na émission moko, abi te, Belvi nde oza ya fautif. Elobi nango ata le plus mignon de tous les comédiens de la diaspora, Duche Kapanga. Salaire, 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 pour quel but? Pour quel job? Po demain obengaki attaché de presse, bon, salaire on comprend. Ba trois mabandi wana, bango bazwa banani? Basous attaché. Mama na Enok Tolala Barbi azalaki nani? Sous attaché. Zwa salaire mpo fingaka bacollègue na yo, surtout plus finga Sila. Toza na bino, actualité oyo eza nayesi demain, azela nano baaudio kobwaka po atinaka 3 audio. Oyo eza somo. Bakoma bana eza kuna, otya moko. Te, naotya te. Oh là là, mais c'est déplorable comment babiloko modèle oyo. Bomoni déjà eza lokwa bokangi ndoki. So okangi ndoki, sani belela ti moko kobelela te poani bahypocrite, po bakoma baolia pondu. Ya pima. Wana ezalaka mwana mayele, namonaka mosika. L'homme prudent voit le mal de loin. Ala namona manque ya respect koma okoma babi ndako oso bayambako na kiti, jo mosusu bayambi liboso ya porte, seke balingi osu te. Kende bajeki zengi bave bando betaka, basaka na bagrâce te, mwana elekaka te shenga. Nabenda nzoto nakufa. Eh, kuna nazalaka nao bien mpe mpo kaka azali église au milieu du village, natema nga normal. Nafinga mams te, nazala déjà na mams bien, nazalaka mpe na ye mpe bien. Mais ye soki yanga lokomisaka lokwa ya ye te. Ope position. Eh eh, nafanda na nga normal, leki ya yaya, nafanda normal. Oyo alobela bino makambo eza obenganga 6 heures, toke matanga basila, encore yayaka matanga ya bato te. Biso tokende, toyela baya enveloppe boyeboye na bamonami wana nyonso. Osa assemblée, cameraman afilmaka nga, nga na bando boya boyeboye. Sebela nalobango te, nayuta demeure te ke keba, baojoue, baodrible yo, nalobango te. Le bautiliser demain mpo batiki ete ya bato ebele na makambo. L'homme prudent voit le mal de loin et s'enfuit. Tokoma mpe Marie Jeanne kuna, obaki Marie Jeanne ajoue papa major na film asuka, ajoue papa major. Film nani? Na film asuka ajouaka. Abimisa ya biso, abimisa ya biso. Marie Jeanne ate pa Alpha Bokole ajoua te, ata baproducteur ya mike mike. Marie Jeanne aza star ya CD te. Ah, bah merci YouTube. Oh, babando joue na CD, eza baepela epela. Ba Sephora. Oh, Marie Jeanne na Les Amis ajoua te. Oh yaya, et puis na bato nyonso bazali na Gabriel Ade star, ezalaki Yandi Mosi dollar mpo andika mpe lomo remarquable biloko ya jeune wana boye, ata yo bopapa oyo. Ozoma mokolo nde obali, ozalaka différent. Ta niveau motema mabe, bakomela tani baempoisonne ye Dingizwa yo. Ah, c'est ça, ça fait mal. Dingizwa yo ayembeli Nzambe. Ah, malgré ye mpe akomani kuna, bon, mais eza kaka likambo ya poison, Nzambe abikisi ye, gloire à Dieu. Enfin, tout le suka déjà baréseau bazalaki te autre eloni tolobi te oyo faki tobakisa. Ya Leya, se respecte mpo yo olela alelaka na yo. Se respecte, bapekisa yo, bapekisa yo mpenza. Bapekisa moto nyonso olingi okota norando oyo. Oyo mams tokutani na gaga Jérémi, tobetaka basoyoka mams, bango mpe bayokaka mpasi. Histoire bango mpe. Atuniaki bango mpe bayokaka mpasi. Na kasi ya biso nde toya mabende ti mpo make mpasi motu to ayokaka na libanda. Okopesa bonne impression, mais en coulisse ça fait mal. Bavi, tika hypocrisie. Bato nyonso bacomprendre ke yo nde l'île hypocrite. L'hypocrite. L'île hypocrite, l'île payeur, efutaka bato mpo bafinga baninga, esopi yo. La patronne atianana sans esprit, bacardozo baleki yo na esprit, baladona baleki yo na esprit, bayaya nyonso ya mikolo wana ozwi bamilo batop, bango to bacomprendre. Mais soni bozwaka ndeni mams pa double cachet. Obi cachet koma combien so jeu principal na SB? 500 wana baifo tani otunaka likambo nga na ye 500, ocomprendre? Soki oyebisanga, soki ye naza aoyoka mpe bekoti mpo ekoma, soki ye ya balolokaka futa bango, okosisa moko nyonso ya YouTube, mama mpe ayaka susu te. Epo moko ya YouTube nde esila lokwa mopepe. Awa yo oluka bana futa na 7 mpo yanga aza ya leka mpo bamone grave na mbongo esila. Olaya ndako te, nabe moni ba fatigue, naboyebaki nga nayebi famille ya Madilu, nakochange mpe nakokoma mpe Barezi Madilu mpo eyebeli famille wana eza ndenge mabe. C'est fini pour aujourd'hui. C'était là votre humble serviteur Barezi Baza. Et puis Barezi Banga Mahamado, hein. Mahamado aza leki ya Madilu propre, mwasi ya défense sans souci. Mahamado so déjà lati. Abaku challenge eza lancé, nzembo ya Madilu. Grand ninja. Comme ça bevia yoka yoka ho trop na TikTok po okota bo Madilu Madilu, prochainement babeta nzembo ya Madilu. Ayeba. Ayeba mbala moko ke ezalaki nde boye. Voilà, la dédicace na tout comment. Na bato tu balingaka nga na bao balingaka nga te, merci. Na bosa mboka Yannick Chamba, mama Bizi Mondele, mama présidente ya Force Tranquille Oi. Sincère condoléance na mama Carmel Mulumba, abongisi mama Eugénie, babotaki kaka ye moko, mama na ye nde azalaki yaya mpe leki na ye, atiki biso. En tout cas esali mpasi mingi, beaucoup de courage. Mama Domitile Makenza, mama Domitile mpo olakinga mpe mingi, ozokabela mpe mwana te ya papa Dilondele, susi mabe mare. Et puis merci beaucoup na maman Nicole Vangu. Wana azali ya na biso ya TV. Naza ndoya mama. Ye moko ayebisaka bi yo komi mon fils Nicole Vangu. Ba bisous ebele, bisous ebele na Destino Ndongo, la plus belle Destino Ndongo, Alima Kamara mère boss, Yaya Rokia Kamara, Jules Mwana Mputu mon papa, mon papouche, Mama Huguette Kamozi, Madame Christelle Lina ya ngai ya motema, Lina ya biso Christelle, ba bisous ebele et ba mbote ebele na Mimi Ndume, Ndume ya ba Mimi. Boza ebele bolingaka na bo bolingaka nga te, moi je vous aime en tout cas. Je risque la merveille moi la mamie Sephora Bialouse, la Queen Bee, ba bisous ebele, Shekina Vumbi, kitoko peta Shekina komi lili lokuta. Ozokosa nga, nga master na yo Vumbi. Bato nyonso botala partout bo ba Shekina ba eza benyo na TV lili lokuta. Donc ti okofuta niongo nde nazongi na émission na kosala lobi na bijou na bengi yo Shekina lili vérité. Bisous bye. Nalingaka bino. Numéro eza affiché wana, bo s'abonner na page na nga Facebook eza Belhomme Barezi Baza et na YouTube bo s'abonner, bo ignorer ba publicité te, botala biso ebandeli ti soki ekosala biso mama na bien. Merci au prix na deux carrés Bachia. Ya Willy Moucheni, l'unique et le véritable code mondial. Ya choisi ma tata l'ange céleste. Mon papa Willy Claude Djaman à Londres. Vieux nanga Malik Arafat Bambote. Ebele, ebele. Voilà. Maman mère Maria Phil. Hey, Freddy. Béton. Hey. Merci. Merci beaucoup, Artiste Canardo. Au revoir.